Mbote mbote ba ndeko nionso bolandaka chaine na bino ya Mimi Selunga mwana bato ya Nzambe ba ndeko nayeli bino mwa video oyo ya moke mpona kotalisa vraiment mokili ekomi na suka tokeba surtout na maloba oyo tolobaka mwana na biso oyo tozomona oyo ba ndeko na nga nkombo na ye Sagesse Lusamba awutaki kokufa lobi na mboka na biso ya Congo RDC mwana oyo Babi azalaki na sixième de soki des humanités soki nalobi yango bien nayebi te donc azali kotanga na ba collègues na ye kaka ndenge ezalaka bana bakendaka ba classe mwana wana uh, basalaki video bazosala ba video na ba collègues na ye na kati ya video wana bandeko na nga alobaki maloba moko Ezalaki penza terrible. Aye koloba nde bazosala ba selfie na bango ba video na bango bazo se filmer na kati ya ecole ba ndeko alobi bozwa nga bien alobi video na nga oyo mokolo na kokufa botia yango mpo nazoyoka solo ya kokufa nazoyoka solo ya liwa nazomiyoka solo ya liwa abi video na ngai boyoka bien ba ndeko alobi video na ngai mokolo na kokufa botia yango eh po nazo miyoka solo ya liwa ba ndeko sagesse tango azongaki ndaku kaka le meme jour wana alobaki makambo oyo tango azongi ndaku tango aye kozonga ndaku mwana oyo a pique crise na ndenge aye kokufa. Ezo lobama makasi na reseaux sociaux surtout na Facebook. YouTube eza na makambo moko ya buzoba makambo ebele. Video wana nakoki kotia yango mais nazo banga bakomi ko bloquer bloquer batu ba video mais nakoluka ata voice na yango nakotia boyoka mwana moko kitoko jeune fille moko vraiment ya kitoko makasi atiki kaka mokili boye kombo ne ezalaki sagesse. Ba ndeko na nga toloba nini est ce que a sentaki est ce que eza nzambe mutu atiaki ye maloba wana aloba yango ou eza ndenge nini tobenga yango nini molimo mabe tobenga yango nini que diable akotaki na maloba wana ye alobaki donc mystère ya liwa nzambe kaka mutu ayebi yango liwa eza vraiment Mystère moko cache oyo batu tokoyebaka te toyokaka batu ebele oyoka avant kufa oh bopesa nga nakoma lettre oyoka kaka mutu avant kufa oh alobaki eloko moko boye donc après sima mikolo akufi toyebi te vraiment soki batu bamonaka nini avant ya kokufa mais ba ndeko oyo kaka ekopesa biso leçon toyeba nini tokoki kolobaka na minoko na biso maloba balobi eza na nguya meme bible elobi yango maloba eza na nguya mokili esalamaki na liloba photo oyo bozomone na collegue yango wana eza penza le meme jour oyo ye akufaki photo oyo ye wana batie eloko wana bleu wana eza ye mwana ngo yeyo oyo alati nini ya bleu oyo yeyo awa batie signe wana ya bleu donc wana maloba wana tango azobimisa yango awa na kati ya ecole bazosala selfie moninga ne oyo ya pembe azo filme ye azoloba na ebembe na nga botia video oyo botia video oyo mpo nazomiyoka sola liwa bandeko na nga epesi pasi kaka le meme jour mpe akufi ntango azongi ndako apeke crise akufi Est ce que eza diable moto azwaki maloba wana? Balobi ba mur ezalaka na matoyi. Est ce que ba est ce que eza kaka ebele eza mokano na Nzambe atindamaki vraiment kaka po aya na kombo ne wana ya sagesse po akufa kaka na modèle ya boye ou bien eza kaka maloba kaka ya, ya ememisi ye ngambu Donc tokeba na maloba ba ndeko, tokeba na maloba, totalisa pe bana loyenge te nini bana bakoki koloba na nini bakoki koloba te. Nakotia mwa voice wana moke vraiment ba ndeko na nga, nakotia mwa partie wana moke bomeka koyoka yango na matoyi na bino moko. Epesi pasi, jeune fille ya kitoko boye, ah Nzambe na ngai. Liwa yo bongo na biso? Toloba ngo ndenge nini vraiment eloko oyo ezo silisa bato na mayele donc tokeba kaka na maloba oyo tolobaka Tokeba vraiment makasi na maloba na biso. Merci beaucoup la famille.